Ndenge nini okoli boye? Yo olobaki o kala tosalaki video awa olobi ondire obota te totala yo ondire obota te mama bana misatu moko pe aza na libumu azoya mais tika ba jeux oh oyo mama ee moleki Chantal bola na mokolo ko Chantal bola azalaka na raison hein oh Chantal bola aloba yo oza koko tindi oza mokolo na ye eh donc nzoto ozalaki nango avant ozalaki no mwana moke te ezalaki nzoto ya nini Alzheimer Pakiston eloko nini mama ye kombo no Anelka ballon d'or kombo yango ewuta wapi kombo na solo ezalaka nini loba nanu kombo no ya solo po toyeba ko totala na generation ya kombo na yo mama ye oyo e e e e Enga ye Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko Mbote ba rando na ba randonnette Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba sainte Anuarite, sainte Therèse, sainte Ingrid Kabongo. Ba ndeko oyo ezali polemique te, eza makambu ye moko alobaki. Bokende na Facebook na ye bokomona awa kaka azo beta tolo Alobi botala ngai na bota on dirait na bota te maman bana misatu moko na libumu ngai na ezalaka meme naza na zemi nazalaka na courage ti mokolo na botaka wana ye moto azoloba ngo ngai nazalaka na na zemi nalambelaka mobali na nga Ti mokolo zemi ekotaki, ti mokolo na boti, meme na mbeto ya maternite na kolamba. Ye moto alobaki yango. Bokende na Facebook na ye bokomona. Me ba ndeko oyo bozo mona sikoyo azo monana mama abota te, azo monana jeune fille moko Eeh mama ee tala bokende na paradis du star Facebook ya Chantal Bola Chantal Bola akotisa ba direct chaque jour alors bozwa video moko ya Chantal Bola oyo bolingi bo comparer na ye nani mokolo eeh ngai Nyama vers nyama ya envers mama Chantal bola ye ba mbula na ye ko eh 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 yango mpo bamba kombo Anelka ballon d'or mpo kombo na yo toyeba te yo kombo na nani yo oza na age moko na ba matete yo faut komona ezala tete ah po age no faut ezala wana komona ekozala meme pas Chantal po Chantal Ebola alobaki oza mokolo ne nga pe na ndimi ah bimisa nanu kombo na solo ko loba nanu kombo na bien toyeba Eeh tala la baronne kombo ne Carine mokonzi la baronne Carine mambolin eyebana mokili mobimba eh ezo salela pe age na ye. Yo faut toluka kombo na yo ya nani? Kombo na nani? Te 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 te. Yo kombo no nani? Anelka Ballon d'or. Kombo na nani? Ani Ana Eh! Yo mobali no akoyembela yo nzembo ya Pasteur Petage te ya mama Tina. Hee ngai yo mama sala nga na tina na bala yo te. Yo bakosalela yo nzembo. Ee ngai yo poto esala nga mabe na bala Nelka yo bongo. Yango ezo sumbele bana ebele po bakanga ye. Eeh mama ye mwana mobali oyo yango namoni asekaka pe nanu namona ba video na bino te aseki eh ni na mongongo nanu nayoka te aseka etant que okanga 4000 photos na photo moko te aseka nga liboso na banda kokanisa eza kaka azo filme eza kaka azolakisa ke ye noko ye mobali me lelo na comprendre na kati ya motema ayembaka nzembo ya pasteur petage mais au contraire nango Ee ngai oo, poto ebebisa vie na nga na tina, vie na nga etinda na bala. Atiaka penza kombo na yo Anelka Baron d'or te? Ah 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 ah. Yo penza ozala mama presidente ya equipe nationale na Belgique. Yango la baronne tango alekaki na okende Etats Unis ndenge esalaki brouillard po ezalaki ba periode oyo na automne ndenge esalaka brouillard wana lokola yo oza mama presidente la baronne akanisaki poussière yango ntango azongaki na Congo alobi Belgique eza poussière nzoka ezalaki poussière te ezalaki ba nuage ya automne mais lokola batia mama presidente ya libabe ya mokuli akosaka bamvula akitisa akitisa oza suka ne bongo aye kobeta tolo na mokongo na makolo na motu o oh, botala ngai Ondima te na bota mama bana misatu moko aza na libumu kobota na boti oyo oyo na bota ya liboso boye oyo na landisi na boti boye bango tout intervalle ya 8 mois 9 mois une annee kaka oyo ya liboso nde mokolo ba vrai bana ba vrai bebe Bomonaka bango dejà na ba photo. Pona bana totie tembe te, bana baza bien, baza pe mapamboli ya Nzambe. Mais yo age na yo e rappeler nga Chantal Bola tango a posaki yo kombo wana par la force pe alobi faut ondima ngo po ndima yango niama envers. Alobaki boza age moko te yo oza mukolo na ye Chantal akosaki te kaka po Chantal abota avant yo ya mukolo na ye ça se voit ezomonana oke bala mineur ya bato po mwana mobali oyo aza mineur pa na yo ah non Ata kutu olinga kobotola mwasi ya bato mobali mais fallait osalela age na yo hein? Ah, olinga kobotola ata mobali moko ya mokolo yo ke botola mwana bato ya moke yo na banzoto ya bato ya Alzheimer, Pakistan, banzoto moko ondire moto azokola te. On dirait moto ya mwana moke. Nzoka eza ba nzoto ya Pakistan. Ah. En tout cas, o revese vraiment. Omoni ye? Turo camera efundi yo. Ba reglage, camera kala ekufi. Osombi ya sika, telephone. Ambo, omoni ye? Turo soki obelinga okomeka nanu osala sans kosala ba tricage. Eh, mbadi. Olobi nini mosusu nini? Oh, ata banda kotya bilamba. Eh. Oh, ke bilamba ekomi mutu. Ah, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Arine mokonzi na sepeli nzambe asali evolution ah. Kolanda bilobela ya bato te nzambe eza kaka kinio nzambe abatela mwana wana akola na esengwe karine mokonzi oyo lesami de yane ayolele noko ya Henrietta yolele ayolele karine mokonzi mesi na yo ye ayolele karine mokonzi ya yo merisi mama ayolele nzambe ya pambola mwana ya kola na esengo mama ayolele ayo merci merci voilà c'est vraiment évolution ah kolanda bilobela ya bato te nzambe eza kaka kinio nzambe abatela mwana wana akola na esengwe karine mokonzi oyo lesami de yane ayolele noko ya Henrietta yolele ye ayolele karine mokonzi mesi na yo ye ayolele karine mokonzi ya yo merisi mama ayolele nzambe ya pambola mwana ya kola na esengo mama ayolele ayo merci merci voilà c'est vraiment olobi nini mosusu nini oh ata banda kotya bilamba eh. oh ke bilamba ekomi mutu ah gloire à Dieu gloire à Dieu Arine mokonzi na sepeli nzambe asali evolution ah kolanda bilobela ya bato te nzambe eza kaka kinio nzambe abatela mwana wana akola na esengwe karine mokonzi oyo lesami de yane ayolele noko ya Henrietta yolele ye ayolele karine mokonzi mesi na yo ye ayolele karine mokonzi ya yo merisi mama ayolele nzambe ya pambola mwana ya kola na esengo mama ayolele ayo merci merci voilà c'est vraiment évolution ah kolanda bilobela ya bato te nzambe eza kaka kinio nzambe abatela mwana wana akola na esengwe karine mokonzi oyo lesami de yane ayolele noko ya Henrietta yolele ye ayolele karine mokonzi mesi na yo ye ayolele karine mokonzi ya yo merisi mama ayolele nzambe ya pambola mwana ya kola na esengo mama ayolele ayo merci merci voilà c'est vraiment tokayebalaka yaya po tozalaki na karashika neka na cassandra sikoyo yo oza nani tokayebalaka yaya po tozalaki na karashika neka na cassandra sikoyo yo oza nani tokayebalaka yaya po tozalaki na karashika neka na cassandra sikoyo yo oza nani tokayebalaka yaya Po tozalaki na karashika neka na cassandra sikoyo yo oza nani? Tokayebalaka yaya. Po tozalaki na karashika neka na cassandra sikoyo yo oza nani? Tokayebalaka yaya. Po tozalaki na karashika neka na cassandra sikoyo yo oza nani? Tokayebalaka yaya. Bato mosusu na tiktok oyo ezalaki epa biso te epa biso epa papa biso na mwana auti osusa sokola na kikoso na biso bana bayao bwa na tiktok bino bato nzambe apamboli bino ye bino bapapa oyo bokuti deja babengaka nini basalle de bain aussi so okoti mbamo na chambre tout ça biso tozwi bachance wana biso sisi osokola na kikoso boye oye makolo no na libanga mone na okulula okululi makolo na libanga papapa osilisi ale oyo kaleso na ngai eh, nauti olika donc naye boye na pase no makolo na nga Nasilisi. Ba fille bayebi mama osala. Aye nalingi caleçon na nga. Aye. Awa nake nakelata bilamba. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh Nzambe na ngai. Ba boss bazali eh. Ba boss bazali. Eh JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama, wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh Nzambe na ngai. Ba boss bazali eh. Ba boss bazali. Eh JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama, wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss des boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh Nzambe na ngai. Ba boss bazali eh. Ba boss bazali. Eh JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama, wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss des boss.